Kinshasa, Congo Brazzaville, partout dans le monde, Bipay Wapi, Bozuli, Bakuya, Kolanda, Po Congo Magazine, Yapo Kwalelo, Nazali, Sengo Makasi, Yakoyeba, Kebo, Tondi, déjà, Ebele, Liboso, Bitando, Ike, Nabino, Pambate, Tozali, Komata, ensemble, na Pepo, Yabasango. Avion de l'information. Diaspora, acteur du développement et de lutte contre la pauvreté. Yaonde Zali, maman na likambo ya milulu o efongwa mibongo mokolo mwalelo na présence ya chef de l'État. Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi pe esangisa kibongo bayimbo ka o ebafanda ka mingi mingi na poto elekana kinenge nini. Patricia Mananga pona ba détail. Mokonzi ya mboka, Félix Antoine Tshisekedi a participé ki bongo na ouverture ya forum o esalema ki na Rotana Hotel, yango esangisa ki ba diaspora congolaise wapi epa e batalisi bango lokola ba acteur ya développement pe elite contre la pauvreté awa na kati ya République démocratique du Congo. Bo simba ke cette fois-ci ba diaspora congolaise baza déterminé ya komema pierre d'édifice pona ko tombwama ya République démocratique du Congo na ko mobiliser ba investisseurs pe bongo na bongo. Milulu Oyo et Zwa qui peut participation à ma personnalité belé loco la gouverneur Jantini Ngobila Oyo à Salaki mot d'ouverture premier ministre Osama Lukonde président et sénat Bahati Lukwebo pe quelques membres ya gouvernement Naboye président Félix Antoine Tshisekedi a déclaré qui ouvert Milulu Oyo et Kosa la bongo des jours c'est-à-dire et bandi lelo et Kosi la lobby le 17 novembre 2021 awa na Rotana Hotel wapi epa iba atelier bele ko salema makanisye ko pesama pona ko luka lolenge nini ya ko bimisa République démocratique du Congo na kati ya pauvreté oyo ba kota la ba certaire e bele lokola ya santé ingénierie pe bongo na bongo boye bak mokonzi ya mboka lokola pe azali diaspora to bandi ke ako simplifier makasi na ba travaux oyo pona ko luka kaka bolamu ya population congolaise. Malgré que komi kokotisa mwa nungu nungu tope mwa bulu yeke na kati na population boyeba ke 12e prorogation ya état de siège uti bongo koza la voter na ba élu du peuple na assemblée plénière ya mercredi 17 novembre 2021. À l'occasion ya assemblée plénière ya mercredi 17 novembre 2021 na boka maminaye moko le speaker ya chambre basse ya parlement Christophe Mbosonko Diampwanga boyeba que après examen pe adoption ya projet de loi portant organisation ya prorogation ya état de siège na ba province ya Ituri pe ya Nord Kivu ba élu du peuple basili bongo ko voté pour la 12e fois prorogation ya état de siège na ba province Oyomi Balé kasi ya koyeba ezalinde que état de siège oyo e komi lokola point moko ya ba divergence d'opinion na kati ya population congolaise compte tenu ya ba résultat na yango na ba province Oyomi Balé pambate mikole uti koleka tomo on a kipe un groupe ya ba députés nationaux élus ya parti S ya mboka ba koma ki kosenga ete état de siège ezala nango levé parce que jusque là bazali komona résultat positif na yango te kasi malgré bosenga na bango 12e prorogation ya état de siège yango euti kozala voter na ba élus du peuple donc tokoki ko comprendre kaka ke demande na bango ezali nango prise en charge te état de siège oyo tokotalela pe tokozimela. Population congolaise pe na ngamu na bango batikala ki simate ba pesi bongo maloba na micro ya Po Congo Magazine pona kolobela o etali bongo prorogation ya état de siège na est ya République démocratique du Congo. Prolongation est ça normal, on peut toujours continuer à forcer pour arriver à obtenir autozala ngo posa. Posa biso izate bandeko na biso kuga bazala na kibia biso tozala kibia mboka izala balamu. Ezane bandeli, le début a été souvent difficile. Il faut total là-bas, on va combattre la souka. Bah on va bien faire ça. On a un militaire, on a un homme de terrain, on a un homme de terrain, on a un militaire. Bah on est singuli, bah expliquer à cette population pourquoi bah on proroge. Bah difficulté, bah on va se confronter qu'on a tout et bien monté. Mais est-il toujours est-il que nous devons faire face à cette situation pour éradiquer situation en. La situation est pire, et à pire, mais. Seul bah, au gouvernement avec la pouille à Bissot Batalibanda, tout comme même la bonne information. Justice yambo kanabiso ezali kosala mosala nango kitoko botika la koyeba ke bakangi bongo groupe ya ba chinois oyo basala ka bongo exploitation sexuelle awa na Kinshasa kokamwa.
Elle est mariée, mère d'un enfant. Plus d'une vingtaine d'expatriés, en particulier bah, chinoises, naba coréennes, oh, bah, ça, ça, ma, la grande instance, y a Kinshasa Gombe, depuis lundi 15 novembre, oh, yo, na sujet exploitation sexuelle. Soki, beaucoup tali na bango nanzela, boko kanisa ba outi kote kanazando ya monene, tope na ba magazine na bango ya ba chinois, oh, yo, zalaka na cité. Zo kande, ba zalaka ba tcheko, ba Chelsea, c'est-à-dire ba prostituées chinoises. Baya na République démocratique du Congo na manière moko illégale. Yakoka mwezake. Bandima na bango kozwa appartement na avenue Mandarinier na commune ya Gombe. En face ya commissariat provincial ya la police. Miso na miso na la police. E kamusi batundengenin la police a découvert bango te. Kasi selo bango moko. Coopération na bango ya Kitcheko. Bazwa kaka karodage ya bandibu, c'est-à-dire ba client expatrié. Po bango de bafuta kambongo malamu, et puis, ba azalaka na bango ba koboy fatigue. Ba ki ma compréhension ya ba kongole, ba amele la kabango bimela mela, loko la kongola mona ka loposo na bango, et tinda ka ba tchama yele na volonté, kasi na suka na yango, ba futa kambongo malongate, et koma kayako swana Simba Benda. Alors que, bango ba lingaka na bango kop na bango oyo e revesete. Bondi melangai, soki ba koti siyo na lopangu oyo ba sala ka kooperasyon na bango, oko kima, oko vivre spectacle a made in chinois, e zala ka opesi mboa, mboa boite masu yonde. Koutou mikoleleki, ba outaki ko boma jen kongole moko, oyo abandaka ko sala sekirite a lopangu ba fandaka. Kasi bota la bango ye yo justice tatye bango maboko, oyo koutou ya mobali, ate kakanaye ba bar de fer na avenue du commerce, loko la eki rodaj tchando awa isika bazalaka. Ekutani pe ba eko kangabango. Tala yoyo na justice. A komi loko la tabalye pilipili. A tourne na gauche mabe. A ta la kamera pa moyen. Oyo kutu azako bimisa ilongya ba mamelo. Njoka ne mbiaka. Koko di koko na masolo ya batyeko. Oyo kutu akata fumwa. Mwaya ko komante zate. Poko tala eka kaboe. Ozo mona malamoro nyonsa oyo yazali. Longo nya na justice yambo kanabiso. Kocha batuwa boe maboko, loko la pe bayaki na manyer moko ya fraud. Na nenge babomaki kongole, biso vrema toko senga, ba kende na seperka, ba pepana nufarata epui, ba lia vungule na pointe. Puma ramboe, izaki toko te. Suza yegi na shin, ungoko huka uu babomi kongole. Kanga mbuzi vungu na ma. Na koyoka ke 7e na 8e ezali bongo concerné te na gratuité de l'enseignement. Ba parents batika la kisimate, ba pesi maloba na bango na micro ya Pro Congo Magazine boyoka bango. Ba tunyo se ba sepe ki pona gratuité wana to passer ke kozala bien pona ba tunyo so. Mais ya ko kama ka brusque boye ke 7e na 8e ba futa. To ebite est-ce que ba parents mususu na ba za na capacité ya ko futa la bana na bango wana? Est-ce que ba parents mususu bana ba bango ba kata classe na katikati te to ebite? En tout cas, l'État pendant mais qu'a résoudre le Cameroun. Pour en gagner pendant en tout cas, à l'année prochaine. À l'année prochaine, comme ça, par an, on sait que l'année prochaine, moi, l'année, on va passer 7e, 8e à Kofuta, à se préparer à conséquence. Je suis aussi au Messana qui déjà, la gratuité, je suis Pessa qui déjà, de première primaire jusqu'en 7e. Alors, ils ont déjà tout s'attendre qui n'est pas là, qui n'est pas là, qui n'est pas là, qui n'est pas là. Mais ceux qui bango ba retirer les sous centre ça la biso mala moté ba décision na bango wana ba zui ça scoper ça biso ba parents passe ceux qui les lot commis déjà les lot commis classe en principe bandaka na septembre bien que moi retard ezala ki alors et koko maquette et ko banda peut-être en octobre mais toujours tendre déjà vers ya vers fin ya premier trimestre quoi mais ça attend ba retirer sous ce lot wana ba lobby que non deuxième donc c'est-à-dire que 7e, 8e gratuité, ça les sous-sauté au monde qui repère sa biseau d'abord. Donc, ça, moi, bien prévu quoi. Et puis, ça biseau passe. Vous voyez qu'on brusque, on peut apparaître, on se va rose en bon côté. Et le cabane, on a biseau bas en bas, on a basse, basse, la kindumba, il y a brusque, et pourtant, on se parle, on se va en coquille. Et ça, l'erreur, l'erreur, ça a été passé, le gouvernement, dans l'angle, la moquille. Ce gouvernement a dit que le Cambo a apaisé, ce qui est un niveau qui a été, à cause de la solution, mon souci. Bon, le peuple est trop ça, il est à mon côté, pas y a une colombe qui est là. Notika ville province ya Kinshasa pour la komemabino na province ya Congo précisément na Fechi wapiepai ba infirmier ya hôpital général de référence ya Fechi ba sala kibongo mobange na sitin liboso ya bureau ya territoire pour na revendiquer ba droit na bango ezala kindenge nini ba détail na commentaire oyo bolanda
Ezali nango eyenga mandala la te oyo Yesu akotaka na Jérusalem, kasi oyo ezali nde ba infirmier ya hôpital général de référence ya Fechi oyo bazali en grève depuis 3 mois, kasi lokola bamoni ke gouvernement ezali ko répondre na ba revendication na bango te, nde balobi tokoki kolala boyete, talati na basalaki mobange na sitin liboso ya bureau du territoire mokolo ya mardi 16 novembre 2021 tozali bongo na province ya Kwango. Na se ya matanga ya mbula bokutani ezalaki nde awa liboso ya hôpital général de référence, zela nzela loyembo na monoko inde balekani na ministère provincial ya fonction publique, sombele suka bisanga ezalaki nde awa liboso ya bureau du territoire wapi epai administrateur général chargé de finances na zone de santé ya Fechi monsieur Faustin Falashi a expliqué kibongo tina ya sitin na bango susio ebimisi minganga na nzela tobengi yango nano injustice sociale. Pona nini tomoni ba médecin tozana ba licencié ba infirmier o bakoma ba licencié tozana ba docteur même les infirmiers mais ceux qui ont moni prime o batoko pesa lokola prime de risque médecin azana 1,150,000. Actuellement, il y a un bâtiment mbongo au moins 400 quelques pour les médecins. Mais pour les infirmiers, il y a 25 000. Baminga ngape na ngamu na bango bazanga ki malobate babakisa ki boy. Bato ebele basali ba mule bele 13 ans 15 ans jusque là bazana prime te bazana salaire te. Tozo réclamer ba prime na biso na ba salaire tozo souffrir baminganga. Tozo exposer na ba problème ebele bele. Boye bake na ngamu ya administrateur du territoire AI César Tokombe tango ya maki ba manifestant atali si bango que vous êtes dans vos droits kasi esengeli na bino bosala kango conformément na loi. Pambate azali ko se déclarer surpris. Pour manifestation oyo ezala ki prévu pour na lundi 15 novembre kasi bango baye ko sala ngo mardi yango asengi na bango ete bozala kimia pambate situation na bino e kozwa solution bakala mingi te. Tellement que to uti komona gouvernement central ko tout atolo pour na projet de loi de finances exercice 2022 na ko brandir accroissement na yango ya 41%. Boye bake ba infirmier ya Fechi ba fongole libino penza mavondo pour que ba mona pe ba prime na ba salaire na bango evimba. Tolongo na province ya Kwango pona komema bino sika wana lwala babipai wapi manifestation spontanée moko esalemaki population ba bimi na zela pona ko soutenir budget exercice 2022 o ezali bongo na hauteur ya plus de 10 milliards de dollars ezali esengo makasi pona bayi lwala ba. Juste après que Yokake, Premier ministre Jean-Michel Samalo Konde ko présenté budget na yena Assemblée nationale des populations lwalabaise nyonso toutes tendances confondues. Mwasi mobali pebana babi maki na balabala pona ko appuyer moko na bango. En tout cas bondi melanga que province ya lwalaba ezala ki paralize na ndenge ya kosakana te wapi epai ba afisha ki pe attachement na bango epai ya oyo bazali kobenga la fille aînée de l'union sacrée de la nation bakisa fifi de Nazareth pamba te selon bango c'est-à-dire population ya lolaba fifi masuka azali ko materialiser vision ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi na tango kaka ya mokie na boye bakitaki bango moko na balabala sans mot d'ordre sans batraque c'est-à-dire moto atinda ki bango te loyembo pe mabina ezalaki au rendez-vous nyonso kaka à l'honneur ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi pe na représentante na ye na province Oyo kutu ezalaki pasi pona gouverneur ya province Oyo abima na résidence na ye nde na boye azalaki contrainte ya kotambola elongo na etuluku ya population Oyo babimaki na balabala bandimaki ko accompagner ti na ndaku na ye ya mosala makolo oyo tokoki ko conclure que fifi masuka a gagné penza mitema ya population ya lwalaba pour na musala kitoko oyo azali ko sala na province oyo boye ete ya ba gouverneur ya ba province oyo batikali toza kozela makambu ya boye esali mape na province mususu neti pardon na kotanga kombote kasi toza kozela kaka tomona. Tozonga bongo awa na Kinshasa précisément na commune ya Ngaliema na quartier Kamunganga bipai wapi fulu moko ya monene salemi na avenue Mama Yemo ebeta bambule bele donc mutu moko te azali ko kipe yango.
Milinga oyo bozali komona awa ezali nango ya volcan ni ragongo na goma te kasi tozali na croisement ya ba avenue tolinga na pe mama yemo na quartier kamunganga toza na commune ya ngalema fulu oyo bozali komona esala deja plus de 45 ans donc tokoki koloba ke esala ba couche na ba couche kutu batu oyo bozali komona batelemi likolo ya beton armé te kasi likolo ya fulu tokoki koloba ke bosoto nyonso ya kini bopeto bazali nde koya kobwaka yango awa ezaka kamotuna toyebi te bandeko oyo bazali kosala ndenge nini po ba résister awa pendant plus de 5 minutes po solo o ezali kobima awa pardon faut ko lukela yango kombo bino moko boyebi na bamvula o ezako beta mikolo oyo mbula na bosoto soki esangani epesaka nde solo na ndenge ya kosakana te kasi population ya kote oyo azaka kana espoir ke baveni oyo ekoki kozonga normal le oyo ebanda banda kala balabala omituka ebanda koleka ti ezobima bo me dernièrement toyo komona mai etondaki awa ekomaki aliziba penza mai etondaki alors ces derniers temps tomona bapusupusere bakomo boka bafulu babiloko tout ça yango emeki kokanga mama mukebwe. Mais vraiment, ils allaient qu'à voir Moutakou, les Katé, Maïou et Bandiko, même Abangungi, tout ça, Makambe Bele Bele. Alors, pour ces derniers temps, on m'a dit que je suis en train de faire des choses parce que je suis en train de faire des choses. Vraiment, ils ont passé Ming. Gouverneur Gentiningo Bilambaka, Ozali Mokondi, la ville de Kinshasa. Population kinoise aza kozela kaka te komona Kinshasa bopeto na ba prince wapi epai baza kokombola kaka zelo ya pamba kasi bazali kozela bosoto elongwa nde na kati ya ba aveni wana nde sikoyo tokoki kobeta lisolo ya Kinshasa bopeto omoni koleg na yo fifi masuka te ndenge population ebeteli ye maboko okoki pe kolanda zwa kaka je. Et pour la somme, pour la bamosu soupe, pas si pour la bamosu sou, yangon de kovita, oye bozali kolanda siko yo azali, na pas si ozali konyo kola ye uta bamboula ebele, talati nazali ko bele la nabande konyo se mite mamala mou, oye bakoki ko sungaye. E bandaka ye, depuis bon mwa na pe, azali ko kola na yangon de ko bozali ko mona awa na bilili. Kombo na ye vita asufwa kama kasi na bokono moko, oyu ezali kotungisa bomo ina ye na age ya dezon. Basala ka ye operasyon ya kolostoni pambate, azala ki na problem po na kosala zongo inene tope ba grand bezwen. Kasi apre kaka operasyon wana, akoma na problem na bomo ina ye mobima. Nde konzimela ngayi, ndenge ngayi na yo tozwa kakantin po na kokende nzongo po kosala yango kalmeman. Kasi ya ye ekoma na mikakatano bo konzima te, ndenge bozali komona ye boye, nzongo na ye ekoma kosale mana kote gauche ya panzi na ye kaka ndenge bo komona na bilili. Souffrance le ki makasi, ndeko abeleli na batu ya mite mamala mubaya kosunga ye pambate, lolenge oyo ezali monyo koli makasi. Komona ngayi vita, paso ibaninga banda Mobutu. Mabira kanga kasi papara bazala na mbongo te, pere pe balongole na musa na tanga Mobutu, yona tigala boye, puna zabu na pasi do yanyo kwa marafo, na papasi, papara bazala na mbongo te. Libota esali nyonso kasi bako kite basengi na batomite mamalamu, baya kocha bango maboko pona kosunga ndeko na bango. Pona mwana oyo vita, paso e bandie banda zala kino 2 ans. Basala e colostomie papa na bango ti lelo musale za la rater il fallait tout ça la e bazongisa mais ti lelo musale za te moi na zo souffrir na passe oyo eza tango molaye yango na sengi na bato ya mawa oyo bazana mite mama wa bonde la kanzambo ya solo basunga mwana oyo pote aza na mutu. Aza mutu na kati ya bato me bato bakimaka ye kaka na condition ndenge azali soki mutu azoyoka message vraiment ezwi na kati ya motema asunga biso. Ba mama social na ba papa social tala esika ya malamu ya kolona yango oyo soki tosungi ndeko vita nzamba lola akozala reconnaissant à travers geste oto kosala ya kosunga ndeko oyo a retrouver sourire pamba te anyokwami mingi.
Population ya bibwa kuna na komini ya nsele bazali kole la boso tuwe tondi penza mingi na wenze na bango yango bazali kobele la soki kinbo peto ekitipe kote wana eko zalamo malamu. Ezali motuna ya bateki ya wenze ya bibwa na bakonzi ya leta po na wenze na bango pambate boso to eleki. Tozali na komini ya nsele oyu ezali bongo moko ya bakomini ya minene ya kapital kasi bokonzi mate na ngambu oyu bazalaka na wenze ya malongate. Bota la bino moko, esika bandeko bazali kote ka etondi na bosoto kasi basa la koboni, po bazali na chwa te pambate, mingi kati ya bamama o bazali komona awa boye, bangonde bazala kabali kundi ya mabota na bango pambate, mibali na bango bazala kana misala ya malongate, ndakisa mama o bazali komona, ye mobali na ye asala kate apar kubeta dam, asala kana musala mususu te asala ka. Oyo kutu bazali komona awa, mobali ya kufa atika ena bana soki atekite bana bakoliate talatina bazali kosenga na bakonzaleta balukela bango solution na esika ya koya kuwela kaka kokongola mbongo kasi mbongo yango pe ekota kata kutu na libenga ya leta te pe esalaka ata musala moko te na mikro ya pour Congo Mag boyoka communication ya ba mama dala poto poto tozoni yoko mabisa basusu mibale ezate mutako pesa mbongo ya kotekela ezate dala poto poto baluki la biso solution awa ta mabango ba yako bwaki la biso penza chaque jour ba yako za mbongo bazoni ta ba poto poto mais tout monde nzele baby bazoni ko bongsa wenze te ba yako bongsa biso wenze sote ko ba noteka ndereni zambe l'état pendata ila biso likambo ya ko bongsa biso wenze mama olobi nini osinga l'état congo a soutenir biso a bon c'est la biso wenze parce que da place auto viva papa eso va a sentir rien pour la folie amuse son action na makambo bakonza leta soki boye bakite mwana musala na bino pro congo mark totalisi bino lolenge nini wenze ya bibwa etondi na bosoto ba mama bazali kolela bamona implication na bino enfin ke baba kosala musala na bango ndenge esengeli avançons seulement polobi ekoleka lelo. Atebele bamona kango neti biloko moko ezangati na nzoka nde mikungu na bandindi ezeli bongo ba plante moko esungaka mingi na santé ya moto. Ba detail na commentaire oyo bolanda. Kotala yango na misu boye okoki komona neti biloko moko ezangati na nzoka nde bandindi na mikungu ezali ba plante moko o ezali très important mpona bokolongo no bobo pikiniki bobo kundu bo nzoto pamba te ezali kosalisa ba maladi kilikili ndenge mama oyo azali ko expliquer. Mikungu na bandindi eza biloko la biso ya mboka ya fresh na business ana net banding et soya ka malade kat na nzoto na bato bazala malade ya so ba olia banding cycle zokita estomac tension ici ça fait tension mi ku pendenge moko tokyo yebi ko la mangote zwa ku repa ya pe ka kitoko ba ikita la mango ache mwa ndunda obye oche mwa mbika osangisi na makayabu bazu la mia ngo basale ngo ezo ko mo so sa bien ya oli ala ku fama sango le lo ba tebele ba koma ko lingana bango ko lia ka mingi misuni ya ba chambre froide tout en ignorant ba conséquences ba ko kiko kuta nango père pesa bango conseil ata ona zo kola ba tata na biso ba boko la biso na maye bombinzo bandindi et puis romona nzoto na bango eza kolongono mutakobeta 100 ans Robeta 120 ans on a nini azolia biloko na biso moko mais lelo tokomola ba soso funa dendo toyebia ngote to banzi ke moto nyonso ayo kiti na nini esengeli kolia ka ba plante naturelle pona ko éviter ba maladie ebele na nzoto yango pangi na munu ngeke tu banki bima bonto mikungu ya na bandindi ngene naturelle bima gende banda bankaka na betu kubigisa. Ok, bongo na province ya Congo Central, précisément na Kasangulu, na village Ngudiabaka, bipay wapi ba reporter ya Pro Congo Magazine bakita ki sur terrain. Pour na conseil bino état ya route Ngudiabaka ezali nzela moko ya munene koki kosunga mingi kasi état we ezaleli mawa. Tozali na localité ya Ngudiabaka na territoire ya Kasangulu na province ya Congo Central. Awa population ekemba kama kasi na likambo etali nzela. Ezalaka na yango na ete ya malunga te ndenge kaka bozali komona. Baka nivo kutu, bobosa na polisi solo na yango, bayebi yango te. Loro na pe, banvula ezongeli ya kobeta eza kolana na mikolo yo. Ebandi deja kotimo la nzela oyo pe sima mikolo boko yoka,
Erosion moko ya munene esalemi yao. Ba mama to bana basi nyonso bavandaka na ngudi ya baka ba tambula ka ba 15 km a pied pona kokende na bilanga. Tope kokende kuluka mai ya source. Botala neti papa pasteur oyo. Azana velo na ye kasi moye ama tayango ezate suite ya nzela mabe. Ateli yango kaka bakoni ye moko mutu. Line 11 azo potanaka na kotindika ka velo na ye. Ba we wakutu ezalaka ya moko moko ponzele zalaka malonga te soki otye mutuma kasi yo matana moto yeba kake nzembo oyo bayemba ya cheval kinji oko vivre yango de ao. Bondi melanga inzela ya caravane oyo eza mobange na rakursi po ebanda na mbudi na commune ya Monga Fula ekota na Kasangulu tiko koma na ville ya Matadi. Kutu eza nzela moko historique po Henri Morton Staley a utilisé Kanzela Oyo pour na kokota na province ya Congo Central yena ba esclave. Kasi ti lelo ekipa na ngambo ya bakonzi babeta Kanzela Oyo kara. Soki balamusi Staley amo na Nzela ekoti saka na Congo Central bon dimelanga ya kokamwa po na époque na yeza la kutu mwa bien et puis a ko comparer malamo ko 1900 na 2021. Réponse na yango egali kaka iloko moko. Nzela ezali vraiment praticable te za mobulu to sengi pana ba mikonzi et vous avez o me ka facilité vous pour son nzela za to ko couler ba marchandise avec beaucoup de facilité. Frite to za nango yango wana binyu lubongi se besu nzela après l'hôpital après mai. Mai so sali biloko wana le Président de la République Félix Antoine Tshisekedi, ce qui projet a-t-il les jaloux et continue dans cela au lieu que ça l'a bien macassé pour biloko endenge na ndenge et ça n'ango ko pula na bilanga yangu diabaka au lieu que qui collie sa population avec Kinshasa biloko ya bio et surtout et ça peut raccourcir au lieu que qui ça. Bambouteillage na baksida endenge na ndenge au lieu mais ça n'ango ça les manaroute matadi. Tubanzi Boyuki. Victoire ya ba Léopard ya RDC face ya ba Écureuil ya Bénin 2-0 et komaki ko sala mo nungu pona disqualification oyo RDC azalaki ko risqué kasi boye ba ke FIFA asili bongo ko prendre acte na dossier oyo ba détail na commentaire ya Semintingi. Ezali koko bakaka kolobisa pe ko sala polémique ya makasi na niveau ya toile rencontre RDC na Bénin. Pona yango, bosimba pebo kangake FIFA aibi bongo na ko akte tope ko anterine resultat yango. Ezali nanzela ya mokanda na bango, bakomela ki ba federation omi bale ya République démocratique du Congo na oyo ya Benin na mokanda na bango, balobela ki mingi penza examen pe verification ya ba carton jaune oyo ba ekipe omi bale ba iba ki na kozwa. Nangambe ya République démocratique du Congo, ba joueur misa tunde ba iba ki na kozwa ba carton ezali bongo. Arthur Maswaku, Joel Kiasumbwa, pe Samuel Bassien. Kasi na likambeta libongo rekou oyo Benin aibaki na kosala pona 4 changements oyo République démocratique du Congo aibaki na kosala esengeli kozala na 48 heures pona koyoka décision ya commission ya discipline ya FIFA kotala lolenge makambu ezali kokendela risque ya disqualification ezali kopusa na penza mosika na République démocratique du Congo bosengeli koyebake tirage au sort pona ba barrage ekosala mabongo le 18 décembre et pa iwapi ba nation encore na course basengeli koyeba ba adversaire na bango ya koyeba lisusu ezali ete 10 nations qualifiées pona ba barrage bazali bongo repartir na deux chapeaux na chapeau 1 tozali bongo na Algérie Maroc, Sénégal, Tunisie, pe Nigeria. Na chapeau 2, kuna tozali bongo na Cameroun, Ghana, Mali, Égypte, pe République démocratique du Congo. Ba mat ya barrage et kobeta mabongo na mars 2022. Avançons seulement polobi et kolekalelo. Merci pour la confiance, peu fidélité, Bozali Koko, ba toujours na ko renouveler na Pro Congo Magazine, yango ezali ko tindi kabiso. Tout ça est la bino mosala kaka ya qualité. Ce qui édition est l'élo et c'est pelisa qui bino bope sa merci. Na équipe technique, opé rédactionnel, au bazala ki wana po na kosa le bino mosala ya kitoko. Nga na bino toko kuta na pe e kosala eloko. Te!